oyo ya psaume tokosala historique mingi ya psaume te mais tokolobela moke mpe toleki psaume ezali nde banzembo oyo bana ya Isalaele bayembaka na bobimi na bango na bowumbu na Egypte. Banzembo wana bazalaki koyemba yango, bazalaki kopesa yango, koadrese yango na Nzambe. Pona nini baki koadrese nzembo wana na Nzambe? Soki mikolo wana Nzambe asali ete bamoni likambo na Nzambe, bazali kotondo Nzambe, bazali koadore ye, bazali koglorifier ye, bazali kosanctifier ye. Soki mikolo wana pasi bazali na bapasi, ben bakoyemba nzembo ya lamentation, bakoyemba nzembo ya supplication. Boni tata otiki biso boye, boni biso bana na yo papa. Donc bazalaki kobondela na banzembo yango nde tobengaki bapsaume. Banganga ebele balekaka wa bayebisaka biso bapsaume ezalaki 150, David ayembaka 73, tititititi bana ya Kore mpe bayembaka oyo etikalaka bayembelaka bato te ezalaki 50 badeversa yango na compte ya Moïse. Histoire wana tolandaka yango. Mais tango papa diangenda lobi biso tozali ba photocopie ya bana ya Israël, elingi koloba ke papa atindi biso toluka toyeba ndenge nzembo eyembaka kuna soko kontina masuwa lakisa balola batala bayeba soki ezali pena yo soki ezali pena petwa biso mpe tozala na présence d'esprit ya kolukaka. Bapesi biso occasion, bapesi biso Google ofele beta na yo Noël pa ebimisi yo makambo nyonso o babomba yo monia. Ah bon, ezalaka te boye nayebaki te soki te ezalaka boye. Ah bon, tala boye obandi kodécouvrir. Papa diangenda nazoyemba nga nazalaka te me nayokaka sango mokolo mosusu na matete asili kaka abengi bakimbangisa na piali bino nyonso tali mpe mo ezalaka. Pourquoi papa asili kaka? Parce que apesi bana miliki alongoli mwana na po alakisi ye okende toilette mwana zozoka papa yango asili kaka. Me bolingi koyeba na bino moko te biso tokopesa de bino mpe kopakisa luka. Faites des recherches eloko wana papa yangenda akoki koinsiste nango mingi mais tolingaka mingi kolanda yango te. Alors biso na lingomba bayebisi biso ke lokola toa photocopie ya bana Israël, mais biso photocopie na biso ezobima en clair, c'est-à-dire que banzembo biso ozokapte ezali dicté na likolo. Nalingi nafungola parenthèse mpo na koloba ke lingomba kimbangisi ezalaka bo mibale, église kimbangisi ezalaka mibale, en même temps ezali moko moko oyo tobengi l'église invisible oyo tomonaka na miso boye te. Oyo tomonaka oyo nde tovandi awa c'est l'église visible, mais baéglise wana mibale etambolaka aliment, c'est-à-dire soki église invisible apesi mokano te, église visible mpe akosala te. Oyo tobengi na terme physique vase communicant. Communication makasi ezali entre baéglise wana mibale. Yango wana tango tosalaka oyo tosalaka, tango tolobaka oyo tolobaka, peut-être l'église visible bato bakoki kolembisa yo, mais est-ce que vous êtes sûr que oyo osali église invisible yango mpe pardonne yo? L'église kimbangisi invisible, est-ce que yango mpe elembisi yo?
l'église kimbangwiste invisible et ezali ntango tokendeke na nkamba ntango tokotaka na gilongo. C'est ça l'église kimbangwiste invisible. Soki baye kopesa ke na date oyo bosala likambo boye ntango date wana ekoki te po banomona kaka likambo yango ezobeta poto. Ezobeta poto parce que l'église invisible a validé nanu te. Mokolo kaka bakosigner babi allez c'est bon. Pourquoi kaka likambo yango esali facile. Voilà eloko wana tozalaka nango toyebaka que nous sommes contrôlés par l'église invisible. Ozali kimbangwiste, ozali na singa na kingo parce que bapona yo po ya kosala na papa. Yo te moto pona papa po kosala ye nda poni yo. Na lobaka mo komsu na ba jeune na bi to ali awa lokola ba boy chauffeur. Tango to kende nzela kama. Boy chauffeur yo musala na yo tia kaka kale. Suka wana ezatri yo ozwa wa chauffeur. Tete balobi no boy chauffeur. Zala kuna. Kengelaka yebisaka chauffeur. Eh tata pe zela boy soki moyen te boy chauffeur akitaka leki liboso mpona kende kolongola mwa eloko moko po chauffeur aleka mosala ya biso yango wana en tant que bandimi. Mosala na biso mosusu ezali nini en tant que bandimi ya kosalisa papa tozali lokola baboyi maso. Yaka na potopoto yo wana na potopoto no yo pesa même applique yaka na applique oye applique yo donc biso mosala biso tosalisa accompagner Papa Simon Kimba. Nous n'avons aucune décision à prendre. En tant que Mondimi, tu as une décision où il y a besoin de l'ingomba yangana te. Et ça, l'ingomba yangana ya biso te. Biso va pone, biso va la koya ko salisa. Troisième exemple, tant que chasseur va kendeke, et ça la bateau va benga kaba maître chien. Yé musala meka kako akot sa bambwa. Ekundimbe baka musala meka kawana. Soki biti titu. Ekundimbe lukeba lukanga tulan tumpatu. Ye musala na ye ya wana musala de biso bakimba ngise yango wana. Tozali apona ko corriger mutu te, pona ko corriger lingomba te, pona biso to sala kaka oyo batindi biso to sa. Ndenge balobina biso suivez-nous aveuglement. Alors na nini yo totangi awa Église invisible a péci. A péci de plusieurs manières. Soit au vandi aux omona, soit na matoyi na yo aux oyoka, soit au moni peta mlikole fungwami oza komona Coran des anges des envoyés. Donc, va inspirer yo depuis l'église invisible. Et motomoko ba bongisi awa l'église visible y est adapté, y est azali inspiré. Azali inspiré qui bongiste. Lui, musala na yezali pour capter banzembo wana. Là musala ki li solo mo ezole ka bona na likolo, ba kitise li en tant que nzembo apesi. Pour na kolanda ka évolution ya mukili. Wana ezali secret et bomba mika kana biso ka kimbongiste. Donc, l'inspiration vient de l'église invisible et les inspirés sont de l'église visible. Et c'est dicté. Tant que les alliés dictés, Bango bazali pour capter. Ils allaient l'aura émetteur na récepteur. Émetteur ce que dit biso na lingomba ba récepteur est capté. Moi ba radio ba de ça. Tout ça quand ba nouvelle Jérusalem. Mais ce qui émetteur les athées pour yo capter. Ce qui peut récepteur les alités pour yo capter. Voilà et le motongal toye ba prendre comme alors oyo ba yebisi biso le lo ba lobi na biso ba kena ba musika te. Likambo ya lolemo. Lolemo ba tata na ngala ba mama na ngala lolemo memangambo. Il a eu 3 clôtures, 3. Tellement elle est songi, il a eu la clôture misante. Il y a les poissons balobi, totil minu. Il y a le lemo, souka koleka minu te, barrage, premier barrage. Mais le lemo, souka c'est un bandit à double barrage. Ça fait le bit. Azul les gars, bon, il a monté. Totil
le deuxième barrage. Bakamati mbego, bati. Mais le lait, mon soeur, le bien ça, la solution, il n'a rien mbego, tout doublé. Ah! Mais le lait, mon va le dire, bon, balo yonga moko nzambe na kokoma. Na kati ya commandement, na 10 commandements. Alobi kotanga, kotia matatoli ya lokuta, na mujabali na yote, point. Lolemo, na commandement ya nzambe. Lolemo alobi ngai na pesaka. Alors, awa komona ke moto azolela. Abi, nzambe. Nini ngai na kosala na lolemo yo pesa ngai. Lolemo alinga kotonga moninga. Lolemo alinga kamatato ya lokuta. Tina koti na eyamba ya tata na église kimbangise mais lolemo azolonga ngakaka. Talaka yo ye okoti na ndako nzambe ya tata Simo Kimbangu mais lolemo alani yo. Alobi songi jamais otika te faut ça la songi na yo. Or balobi na biso soki le lemo ezoloba makambo ya kitoko eza nécessaire. Le lemo aza nepe nécessaire. Tolobi te le lemo aza mabe te aza nécessaire. Mais tango abalukaka abebisaka makambo ebele. Oye bien, songi nde eloko psaume oyo elobeli biso. Biso bana ya papa Simo Kimbangu bapona biso sur mission. Bapona batu nyonso te. Bapona kaka yo yenga. Et nayebi peut-être so nga bapona nga parce que peut-être un jour kutu na zolo baloba wa me babenga na bango ngai. Nayebi te. Mais soki yo sentir oyebi ke babengi yo yaka na limemi ya nyonso osalisa tata na mosala na ye. Tosalisa tata totika biloko wana ezosala ke biso na biso tobomanaka biso na biso toswana lobi toza na événement moko monene batepele bazosepela lobi toza na marche mais ngai nazosepela te ngai naza na ngai kosepela te. Pourquoi bato nyonso bazosepela ye azosepela te? Nazali kosepela te parce que ezali couteau à 2 tranchants. C'est vrai tokolakisa bato ke biso na wele mwana ya nzambe na wele mais bana ya ujiki batili biso bombe bake kobengela biso ba télévision ya libanda. Omoni tika kobanga na ezali télévision ya libanda bayobaka kaka Kimbangu lelo yo eza na musu secret na mototeri na mboka na biso bato nyonso bayebi ke le pouvoir politique eutaka na kama bato nyonso bayebi yango nomoni tokomi na ruée vers l'or. Moto nyonso alingi sikoyo utiliser comme Simo Kimbangu parce que aza na agenda caché. Alingi kaka ye to parti na bango bakoma na pouvoir yango akomotaka komba Simo Kimbangu soko lobi kaka pouvoir ya soute alonga kuna ye nani bokomona na bino kaka. Alors pona yango ali bamisuka bi Simo Kimbangu bamisuka biso bana ilaka biso baboye d'accord. Est-ce que bozali bana bilaka bokondima likambo ba Kimbangu se bandima ke bati mokonzi Kabila chef de l'État, mais aucun ministre kimbanguiste, aucun député kimbanguiste, aucun sénateur kimbanguiste nani akoki kondima yango. Nani akoki kondima yango ke biso topesaka pouvoir. Topesaki papa Kasavubu pouvoir, topesaki papa Mobutu pouvoir, topesaki papa Kabila Laurent Désiré pouvoir, topesaki papa Joseph Kabila pouvoir. De 1960 à l'homme combien et défilé à ma ministre pendant 60 litres et ça dit 15 000 ministres moto ya pesaka a pesi ba ministre va tourner wana 15 000 na 15 millions botanga ba Kimbangu se bazali boni kaka boy sur 15 000 5 ministres kimbanguistes sur 15 000. Est-ce qu'on est vraiment les Kamba bon montant?
est-ce que ça dit comme bon mais ba kimbongi c'est batala ka wana te ke lokola biso to pesa biso pe to bazela kana bangote mais on est là bazolo bamfumu kimba on est là bazolo babana bilaka ba koki kondima de 60 tilelo bazala kaka tatala bango pia ba pouvoir mais bango bazwa kate ba kondima yango nde sika to yeba solo kimbangista solo azali nani oyo pe azo ya na opportunisme azali nani mais batata ba maman oyo likamoto sito inauguré tombengaka bato baya kotalaka biso lelo ezana na marche milobilobi mpona ekoma na baaktivité mosusu elingi koloba ete bakoya mpe koobserve biso bakoya mpe kotala boyebi na biso bakoya mpe kotala etamboli na biso yo mwana ya papa olobi nini tango bakoya kotala yo ya solo okosala reflet ya enseignement ya papa Simon Kimbangu toujours kaka eloko moko tango alobi ke Kimbangisi atambolaka na non violence mais bakuta kuna mibande basimbani moko akangi moninga na kola tomboli ye bato ya libanda bakotala alobi ezalaka nde boye nakopesa bino témoignage moko ya ndeko na ngai kombo na ye Maludi Sébastien lokola ngai achangea prénom akoma Jean mpo boyeba ye malamu ezali moto ya kanga photo ya Nzenyankana ndeko na ngai dans les années 84 n'évité abandaki kokende kosambela na perneti bato baka na perneti bayebi ye babiso bakobenge asalaki édition moko bakobenge Maevas ndeko na ngai jour moko aye boyebisanga bi ndeko na nga nakokende so église Kimbangisi te okende so te mpona nini yo habite na okende so te mpo bitumba nga namoni kuna non akima église Kimbangisi mpona bitumba moko elekaka na perneti et azalaki même kotourne film aki na équipement moko monene na centre d'accueil yebite soko tozoyeba ya télévision aki na plus de nayebite soko 8 caméra soki baordinateur soko 20 abombaka ngo na centre d'accueil oyo bakoboyeba ye bref toleka tala ndenge ye kaka te ebele atali ke Kimbangisi atambolaka ndenge wana te ntango amoni makambo ya ndenge wana akima quoique ayaka de temps en temps na tikala susho te et mwana wana soki azalaki na elembo oyo basalaka likambo wana peut-être l'église visible endimi elimbisi yo ozongisa enterama bongo église invisible osololaki na bango balimbisi yo ya solo tokebaka toleki na mibeko ndenge tolobi bongo ndenge tolobaka mikolo nyonso ezali nde contrat ya nzambe na moto nzambe ntango aligi asala na yo abi oyebi ke nga nazalaka kopetwa oya papa oyebi nazali 3 fois 5 mpo yo sala na nga meka mpe kolata mwa sainteté nga nasalaka na bato ya salité te nasalaka na bato ya masumu te me nayebi kozala na masumu di commandement nyonso na okokango te okoyaka na moko mibale mais que nous demande notre Dieu nzambe azosenga te ke 10 commandements nyonso totambolaka nango soko moto alobi nayebi te peut-être moko akokisanga azali me nga nakokisanga te mais Dieu azosenga biso effort esika yo kokaka te alingi omeka nanu koleka niveau wana biso ntango tokotangisa mwana mosusu nakopesa bapoint kaka mpo namoni effort ya asali namoni azomeka azokoka te natali age na ye natali classe na bino nalekisa ye mpo aoya koperdre chance na ye nalekisi ye mpo nazomona effort mwana nazosala mais so namoni mwana nateya boye ye kuta azomona nde eloko moko te aza meme mpa na souci ya l'étude na ye nga mpe naza wana mpo nakabaka bapoint te donc nakosala oyo basengeli nga nasala mais soki namoni ke mwana na ya solo vraimen azosala effort je peux arrondir les ongles pour que mwana wana surtout bana ya basi pour favoriser akende pour lobby soko akokoka classe te mais aluka métier na ye alors
Nzambe alobi omi petola po ya pembeni nga. Purifie-toi. Pour na se purifier, apesi biso de loko wana mobeko. Mobeko batata ba maman ezali esika Nzambe ye moko azui plume na ye akomi. Bible so totaki komona moto boya komaka, tata boya komaka, mama boya komaka, mais les commandements et komami na Nzambe ye moko. Atinda moto te, asakola pa moto te, aggraver yango ye moko na libanga. Abi Moïse yaka kozwa pesa na bana ngai. Donc ezali nde façon oyo ye Nzambe alingi totambola po tozala biso na ye aliment. Po tokoma baboyi chauffeur na ye. Po tokoma baboyi maçon na ye. Po tozala nani nini ya chasse, va mettre chien. Donc il faut et le minimum il y a courant et les gars entre yena biso pour ça la kati na biso. Ce qui t'a au salaté. Il y a un commandement ba sengi biso. C'est vrai to tanga ngolo kola nguba. Mais wana ezana wana nécessaire. Oyo penza Nzambe sengi biso eli que toye ba kotia yango na pratique. Dès na osenga ba tata na ba maman, tout ça la moins effort. Chaque dimanche ou chaque mois, on le dit ah, ngali kango, na ça l'effort pour na le kango. Nzambe nanga andi mangai. Pour ceux qui Nzambe andi miyo, au komi kotambola na kondimengi les sentiers divins. Au komi kote na ye. Mais ceux qui Nzambe kaka a boyi yo, tout de suite, Satan ye. Aïe ko récupérer yo. Vous allez ici comme ça qui était. Vous appelez ma casse il a été. Tant que vous allez sur Nzambe terminé. Au comme usine Satan. Abandi on ça avec expérience sur lui. Voilà. On va s'engager sur un bobeko. Yamoana. Toto samibeko. Poto poussana. Pembeni ya Yahweh. Toto samibeko. Pour aider. Moka wana balaki biso. Moko ya sika. Toko kota yango. Kaka soki Nzambe asepeli na biso. Nzambe alobi bon, ba mwana nanga asali quand même effort. Bon, allez quand même nanga bonangai poto sala na yelo. Okomina pe ozala mwana mayele, ozala application ebele. Mais soki kope egomi koleka yo, et kozala na l'air moko papa alobi non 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 allez sors de chez moi. Ozala mayele na classe. Osala ka musala no bien. Mais yona papa est comme yesoka le bibo yo baluki bo. Yesoka le bibo yo zo kisi bo. Et vous en allez à moko malgré ma yele na yo, papa ko le balé dehors. Je veux plutôt voir allez. Parce que vous avez botosi ya papa. Donc na mibeko to leki to kangaka ke loko moko to taka ka mibeko kaka pona botanga te mais pona koluka ko bongisaka esika moko oyo ezali ya botoboka. Tozwa singa to koti na tonga to bamba kamibeko na biso isika ki ko pasuka o bambi meto ya na gilet te poto pasula kamibeko keba na mikale to tangi likambo ya Noël ndenge to yebi yango kolo Yesu abotamaka kuna na mboka Nazareth na Israël. Noël wana mukili mobimba baebi yango. Noël. Même au moni clochard ko vanda balabala otuni ya oui Noël. Mais biso nyoso to yebi yango ndenge mokote. Kebi Noël c'est la nativité. Mbotama ya kolo na biso Yesu Christ. Ntoka tena mikanda to tangi awa mukanda moko yebisi biso ke Yesu akozonga lisusu. Akozonga sans péché. Akozala na lisumu te. Akozonga lisusu. Ah bon? Zila totanga place yango moi bien.
Alors, de même, Christ qui s'est offert une seule fois pour porter les péchés de plusieurs, apparaîtra sans péché une seconde fois. Yesu wana akoyambala ya mibale. Epai ya baye bazali kozela ye. Après baye koloba na biso na Apocalypse 3 11 12 balobi na biso kebali simba eloko yoza na yango simba kotika te ekweya bayiba yo yango wana nkolo mutazoloba simba makasi oyo oza nango bakosala nyonso okwesa soko oyo okwesa etali yo simba yango makasi. Celui qui vaincra, c'est-à-dire oyo akolonga ye wana na kotia ye na likonzi ya ndako ya Nzambe ya tata na nga mpe akobima lisusu kuna te. Oyo akolonga na kotia ye lokola likonzi o ndako ya tata na ngai mpe apesi na esika ndako ya tata na ye ezali alobi na nkamba la nouvelle Jérusalem. Tolanda bien Jean ntango azali koloba Jean azalaki apostolo ya kolo Yesu, c'est-à-dire que c'est à l'époque de Jésus que Jean parle. Mais Jean aza komona vision ya futur, c'est-à-dire baye kolakisa ntango aza na île ya Patmos bazolakisa ye mayema oyo ya lobi balobi na ye ete lingomba wana ekovanda na nkamba Yerusalemi epai ya na lingomba yango ekozala na kombo ya tata. Lingomba wana ekozala na nkamba na Yerusalemi, biso toyebi eza nkamba soko Yerusalemi biso yebi bato baloba me biso toyebi eza nkamba mpe epai na kolata kombo na nga ya sika. Yesu mutazoloba na Jean yebisa bango ntango ekokoma na ntango yango na Yerusalemi oyo ya sika, la nouvelle Jérusalem, en tout cas eza mibale te na monde nde na kolata kombo na nga ya sika. Kombo yango biso lelo tozoyoka yango kombo ya longa. Tokotana na mwa histoire po ya kaka teke balobi Noël biso bitobi Noël sans comprendre te. Cette fois-ci tokolanda subi toyoka subi yoka yoka te, tokosala recherche toyeba makambo professeur azoloba na biso eza ya solo to akosaka biso bandeko nga na kopesa témoignage ya nga biloko nga na viva bana lingwala bazali awa bazokomona nga bazoyoka nga biso mokolo ya Noël tozokende la Noël devant cathédrale Notre-Dame, mais alors en face nganda mongo ezalaka wana tobandi komela masanga wana tozotala cathédrale en face tomeli mutu ebandi koma mwa boye ngonge beti bam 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 atoke mesi tokoti na mesi tobandi osambe Yesu mokonzi azala bino azala pe na yo totelema tofukama tosala boye ntango tokobima tozongi kaka esika tokutaka wana epe bato bazomela soko porte église eza koboye sango azomona bato bazomela amoni ndenge bato yango bauti kuna bakoti na ndaka Nzambe mpe bauti na ndaka Nzambe bazongi wana tozangi koloba luzingu lwa mutu kopo soko na meli te ezali likambo mosusu mpe mokolo kaka ya Noël wana tokolia na ndenge moko okoboya posa okamata na supu yango pakola soko na libumu mpo oyebake mokolo yango yo oliaka ndenge wana mpe okotala makambo ekosalema mokolo le 25 wana
ce qui n'a vendu Nathalie, de moi-même, est-ce que Oyo peut dire Makambo Nzambe? Est-ce que Oyo ezali Makambo Nzambe? Alors, quand on est comme un kimbangiste, nous voyons que Noël, c'est comme le 25 mai. Mais c'est pas parce qu'il y a le 25 mai qu'on a dit que quand on a recherche, tout que le 25 décembre, et c'est là qui fait dit, oh yoba paka no bazalaka ko sala. D'abord, pour Nzambe moka zakana Iran, bako benga ye Mitra. Pe Nzambe musu bako sambela na Rome, kombo na ye Saturne. Alors, ba fête yango kombo na ye les Saturnales. Fête ya Saturnale wana zalaki kaka ndenge musu ko fête na Noël. Luzimu lo muntu koko fubo mela ya koleka. Lokola batu moko bamelaka moko ake alali na terrasse kuiteleki alali na terrasse lobi ala mukabu na terrasse na poto na ya abungina na mwamke akei ela na bakutana muninga bo bamelaka ne balango kana ye albi Moshe ami albi Moshe yes c'était formidable ndenge balango ka balala kana terrasse wana yesu be mo formidable tala kozanga koyeba bandeko ngana solo babona zalaki kuna yana lobi ke kozala kimbangiste ezali chance te ezali grâce mais soki yo mutu oza na kati ozo comprendre grâce wana te eza grave ezali grave tala ndenge nini tosakanaki na kombo ya yesu mokolo ya yesu mokolo ya Noël nde mokolo bato bakosala kindumba mokolo ya Noël nde mokolo bato bakolia koleka mokolo ya Noël nde mokolo bato bakosala boye y compris makambo ya bakado de Noël toluka koyeba origine Père Noël yesu ayebi ye te arbre de Noël kolo yesu ayebi yango te o soki nini biloko nyonso batili biso mokolo ya lelo kolo yesu ayebaka yango te babambi yango kobamba. Pourquoi date il y a le 25 décembre? Justement ndenge na lobi lokola ba fête wana ya poto ezalaka ko salema ba fête wana na tango wana pe l'église chrétienne ezalaki nango pe église moko ya bilinga. Alors pape na Rome na empereur romain bazui décision babi mais ndenge nini bapakani baza kofete koleka biso fete na bango kitoko ya biso mabe alors po tokadre to contrecarrer bango fete na biso Noël tokotia mo sur le 25 décembre totala soko bango babana fete mokolo nini bakamati fete oyo ya mwana ya Nzambe baye kotia le 25 décembre mokolo fete ya batu ya masumu basuka wana te bakamati bibizalelo ya masumu wana baimporte yango na lingomba ya nkolo Yesu mokolo yango oyo ezalaka kosalema na basaturnale yango ekoma lelo kosalema na fete ya Noël sikoyo tokoyeba ngo ndenge nini vrai Noël faux Noël. L'église kimbangiste batata ba maman c'est une église de révélation. Likambo yekoyi ndenge nini to ya kokoma lelo na le 25 mai. Ça part du 25 décembre 1988. À la veille nango ba camion il fait que ne kamba. Papa diangé dans le bic mon tout camion c'est que ne kamba obligé et le kana mon koto. Mais mon tout camion ya bana jeté ki makala et ça la cas exception et les gars na mon koto te bakemba la moko kamba. Bakomi na kamba fête qui n'a pas bien dans l'heure wana nous allons fêter Noël le 25 décembre bisopé. En plein jour, il y a le 25 décembre,
Papa Bobé a capté un message dans la radio, RFI. Et le but était accident moko et salemi dans nzela ya Kamba. Qui voyez ça papa derrière. C'est vrai, pour vérifier sur eux, ils ont dit il y a sur 10 heures, va vérifier qu'on banda dans entrée à Mbanzangu kwa mboka wana ni na Loma. Ko banda na Loma tina Nkamba motuka moko ebaluki ezalité. Aye ko rassurer papa lui papa il a moko ezalité. Na 14 heures, encore une information ko ebandi lisusu. Toujours la RFI. Motuka moko ekena ntela Nkamba ebaluki batu bakufi 14 heures. Ça dit vérification, y compris dans le général Somao. Pas mon équipe, mais information des autres, puisque tout le monde a dit qu'il et ça est limité. Alors, Bana Yajeteki, pas comme au Bana. Pas bien. Bana Yajeteki, pas le accident, non, tous on a la biso. Bana Yajeteki, pas une moutuka, pas une bazonga, pas ici, non, Bozwa papa moko, secrétaire général. Akota na motuka na bino. Papa on l'a commandé Fréjos. Pambu na ibisu Congo msuté mais bon. Fréjos. Maman moko pe azalaki mwana Yajeteki makala mama Élysée. Qui pas dire beaucoup tsanga na motuka na bino ba kotisi. Tango baza ko ya bazo landa na camion ya Ngaliema je crois. Bazo landa na ba komi na point Kimaza. Il était 19 heures. Accident wana et yesiko ko salema. Oyo ba annoncer ki na 10 heures, ba annoncer na 14 heures et y effectivement ko salema. Ba na 36 en tout. Donc 34 Yajeteki makala plus 2 on atangi moko Yajeteki banda na mosusu ya direction générale ba kufi. Tango ba kufi papa Diangenda a lobi boye. Papa, en s'adressant à papa Simo Kimba. Yo moto osenga otianga ina isika oyo nazala mokambi ya lingomba. Papa, bana na yo ba uti à travers le monde. Baye ko binate, baye ko melate, baye ko teka te ko somba te, baye linde yo. Mais si katala papa likambo esalemi awa. En tout cas papa Simo Kimba. Tant que okoye bisanga une profondeur likambo yote, je ne sortirai pas de Kamba. Tant que okoye bisanga ite, ni yo esalemi awa. Papa na kobima na Kamba te et voir à la longue na kokipe kolinga ko Kamba lisusu lingomba te. Ça, c'est la décision de papa Diangenda. Alors, tant que le bindenge wana, papa qui soloke la zalaki wana, papa dialoga na zalaki wana, bazwinde meko, yako sala conclave de Kamba, autobengi les 5 mois de Kamba. À partir de 5 mois de Kamba, et bimisi balamoko la soirée spirituelle. Et première soirée spirituelle, salaka yango na le 11 janvier 1989. Des babandi soirée. Na soirée wana, c'est là que papa Simo Kimbangu interviendra. Aye koloba na bango boy. Alobela makamba Yajeteki te, alobela makamba liwate, alobeli likamba le 25 décembre. Alobi c'est une date profane. C'est une date criminelle. C'est papa Simo Kimbangu Mutazolo. Que le 25 décembre, il y a une date moko profane et ça dit date moko criminelle. Nako linga lisusu te bino bana ngai, bo fêter Noël le 25 décembre. Ça c'est papa Simo Kimbangu de l'église invisible aille pour communiquer dans l'église visible. C'est les révélations. Donc comme en 1989, toujours le 25 décembre, papa Diangenda lobby. Mes fils, Jésus est bien né le 25.
mais pas au mois de décembre. Pour ça, la recherche, pour vous la date. Dans le processus, et bandi kokende. En 99, cette fois-ci, c'est mon papa Mfumba Zamtaoya Koloba. Toujours le 25 décembre. Mon qu'il est changé. Oh, il y a qui à gauche, n'a-t-il y a à droite. Oh, il y a qui à droite, n'a-t-il y a à droite. Zambé à lobby, qui a mingisi mokili. Oh, il y a qui boye, et le qui boye, oh, il y a qui paye boye, et il a dit que mokili est autant de son logo la kalaté. Mais on ne comprenait toujours pas. Alini Koloba dit. Et le 25 mai, à date, il y a Moubou et la date. Noël, Noël, Noël. Nini. Eh, ce qui va tout le monde en Kolo Yesu, bon, le Bétézalingaï, Nazongi, Nambalanangaya, Mibali. Allez parcourir le monde, dans tous les coins et recoins de la terre, proclamez-le que Dialungana et notre Seigneur Jésus-Christ qui est revenu pour la seconde fois. Oh, tu as dit dans la Bible que Jésus a balami balé. Tomoni yango awa papa Dialungana alobi yango. Pikolo est-ce qu'il y a papa Dialungana ya solo ye kolo ye. Tu as pas question pebele totona. Kolo ye solo baki, je suis pas venu pour abolir la loi. Je suis venu pour l'accomplir. Accomplir, tout le monde accomplir. Yango Nezoloba Dialungana. Tala la juxtaposition des choses. Papa Dialungana a bimisité yende kolo Yesu. Soki to landi, la papa Nzinga, alubi azalaki kolo Yesu. Po azaki na ba stigmate ya kolo Yesu. Oh, yesika batiaki e basete. Et si kabatiaka yo mopanga ezalaki na ye basini wana ezalaki na nzoto na ye abiso tozo simba ye bakotela biti malebe talaka banakolo eso botamaka ti papa ya lunga nazo vivre mais bapota wana ezosala nano pasi na nzoto ya papa ya lunga na tomoni ye alingaki bato akoyamba yo akosala nyonso kimbangiste ou non kimbangiste, akoyambayo avec toute simplicité, avec toute hospitalité. Papa de l'Omana, tout le monde, tu as la preuve, tu as une émission, et si tout le monde est au service, ça monte en direct. Papa n'a maman n'a tamboué de mon climat. Quel est le moment où tu vas savoir comment tu na stade, le coup il m'a pas mis le kuta. Il y a soloté, il y a le kuta. Ndeko na bango moko butu na bango moko wa abimisi yango na ndenge basala ndenge bakina kopia bango pa bato yaga yo mto ko makoka hotel na premier banc tango sarata papa yo telemi papa na tamboli yo yewana et soko mutali ya pia ngani na utindela ye atala la ye ndeko na bango pasteur prophète ndazoloba ndenge to sala a lobi même est grave a lobi li solo moko ya mokonzi. Dans le niveau de l'Invasion, il y a pour tanguer je suis intellectuel. Dans l'Invasion, c'est un intellectuel. Azam Mokonzi. Parce que mon aïe, pasteur va comme au piston ben à Stiver. Parce que mon aïe, balobi aïe, yo mais. Banda kalawa combien aux autres nominations me soutien. Aux autres on a monté. Aux années lima na le pas mon aïe. Et il y a sur la bien lima. Batila lima na le pas mon aïe. Sur l'unité on y a pour ça la délivrance. Et lima na obi. Nous avons des foot à moi, si moi, il y a mon conseil. Balubine yaka, toi, na cop. Ba cotisien na le pan, moi, je suis na bombali. Allez, bah, moi, si vous faites ça, la délivrance. Oh non, de Jésus. Ah, Eli Mabimi. Mon konzi wana. Na yebite so a diplôme de l'université ni a papa mbangu. Alors, yebena ndimi ke wana ze lima. Papa y a tout ça de livrer ta vitesse de bino ka to ko ka boka ngamuli mo le ngai ye problème na pia ka mbongo mais kota ko ngamuli mo zata mo kondiya na bimisa mbongo bozoba alors que ba posta ki ye ezaki na mo mulimu te ezalaki ne kuna bango basali ko bali ya mbongo
Or, Bible elobi na biso. Nzambe oyo asalaka na Nzambe, oyo asalaka na molimo Nzambe, akotaka na likambo ya tromperie te. Monoko na ye ebimisaka makambo ya corruption te. Tala niveau nini babongo sala makambo. Alors ba continuer okende kuna ti un jour ba kozonga na bamomba mpo ba kolobaki kodine za monte ngai biso to mema bana ya quartier na biso tant Osborne ayaka na ponka sabo motali bosa sala makambo. Tozo mona bakoka bazo telema mais bo ya biso bakoka lingola ba telema ata mo ba telema te. Ata mo ba telema te lelo bana lingola ba ele wa bazo kanga so na zo kosa ba koloko. Tant to kena classe okutani pena bana nji. Oh, bino ye dino me pose bon auto za ikuna me so ba koka ba telemi. Bongo bino na quartier na bino. Non biso to yekina ba tambo pete. Oh. Bana kitambo. Biso auto boni makambo siko. Boni ba telemi na kitambo. Ata mo kote. Non. Oh ba telemi ka wana banani. Omoni ngo biloko ni so ndenge balakaki ko bona ngo ezali ko bima polele. Mais il y a biso papa de agenda, azana besoin te boyana mutu na stade. Boyana baba tala na télécommande. Bazo fait sa invitation. Boyana baba to maladi. Boyana bango to kotele misa bango. To kobiki sa bango ba mona rate ba bomolo. Lela ko ya wana, ngana tsaki ko mona te. Te ba tatala ngala ba mama na toza ka pe bolulete. Zonga na lopanga koka wana. Kende na quartier ya koka wana wa telemaki. Kende ko tuna famille na ye, bande ko na ye, ba camarade na ye, bana classe na bango. Oko ya ko yoka ka ezaki ya cop. Ezaki na ngolo kutambo ngole kaki na se. Mais yo moto so mono ya miso boye. Ozo mona oyo ele kaka na mokilité, nous le kama ozo mona ona lingomba ya papa Simoni Kimba. Donc, biloko de sototangi et la société kolo yeso biso to yokaka oyo mokolo Noël to mona ka papa bibi na fenêtre la zolo bila kolo yeso oyo to ka ba pasteur na minene balati banzamba na balati ba kuruzi wa zolo bila komba yeso ango ye kaka oyo biso to zali na ye papa dialungana mosusu to bazali balete ye kaka nde azongaki. Alors lobi to zana défilé banon kimbangisi ba utuna pe biso mituna eloko liboso koloba te Noël kimbangisi obandi kosala mbeba Noël point so tolobi Noël kimbangisi elakisi obandi ko inventer ya biso Noël. Nous n'inventons rien. Biso tozali ko restaurer kozongisa oyo ezalaka Noël mokolo nkolo yesu abotamaka ezalaka le 25 mai. Pourquoi tu le mis le 25 mai? Tout ça n'a pas preuve scientifique, mathématique, géographique, historique. Nzambe alobi na bana Israël bokoloka naza ko bibisa bino boko misango pe sanza na bino ya liboso ya mobu na bino. Or abimisi bango na début avril, le 6 avril. Or awa balobi na biso ange aye koyebisa David que moi si na yo oyo zemi ya kumbi ezali zemi ya molimo mosantu. Ange Gabriel tayo yebisa alobi eza na 6e mois, mais 6e mois wana tokotala yango na calendrier ya bajuif oyo Nzambe alobaki ke mokolo na kobimisa bino nde ekomi sanza la bino ya liboso. Alors soki tozwi du 6 avril au 6 mai wana tokokisi mobu ya liboso, mais lokola ayeki kosala annonciation wana na 6e mois toya komona ke 6e mois ezali kotombe na katikati ya mois d'août na katikati ya mois de septembre wana de premier mois. Donc so tolobi tolanda yango chronologiquement tokoloba du 6 août au 5 septembre wana premier mois. So to compter 9 mois oyo zemi ya mois na isalaka
Tu regardes au monde que 8 mois et au coca le 5 mai. 8 mois et coquille. Quand tu bandis le 6 mai, tu bandis 9e mois. Si le 25, moi na yeko botama, en tout cas pour Nabiso, moi na c'est logique que abotama normalement parce que ça dit 9 mois na net. Oh, surtout la dire, oh, bah on va sur le Nabiso qui est sur le 25 décembre. Et là, ici, maman n'a pas zemi dans le mois de septembre, bon, on va y dans le mois de décembre, donc à botter la biso match au mai. À botter la biso mois match au mai. Payera sur le compta. Oh, mon colango, ban décréta qui recensement. Yangwana Joseph, Azwaka, moi si d'ailleurs, a dit le colon la punda, ba keite, au sal naïve. Mon condiamon, le bon maison qui a cette recensement naïve, a yédi que banzele zate, ba doit autant pour la musique à la punda, a zela qui était pour l'année. Tala le putain de sous. Balobi na biso, ba kengeli pate, ba zalaka ko kengela ba pat naïve. Naïve, bazalaki kokengela bampate soki bokoti na Google bofungula botala mensonge wana nyonso ekomami bango moko balobi mensonge. Pourquoi yo oye na likambo na Nzambe okamata lokuta obakisa ozobomba nini ozobanga nini ozobanga ete esika kolo alobaki ke na kolongolelo kwa motuya ekokenda mboka mosusu bakobotisa ngo mbuma bato wana bazoba wana soko baye koloba biso bato mayele tosambwe malamu to anéantir bango to continuer kokosa bango komelisa bango bibilo lokola babebe. Voilà eloko biso tokosakola na mokili tokosakola ete Noël oyo Noël moko oyo kolo Nzambe atindaki mwana na ye Noël yango ezala koluka date mosusu ya 25 mai. Boyebi yango ndenge toyebi yango mpo tata na biso ali révélateur des choses cachées des cieux et de la terre. Ye moko kimba en même temps ye moko kisolokele en même temps ye moko dia longana en même temps ye moko dia ngenda en même temps ye moko simo kimba mukanga azana ba phase ebele na nzoto ya papa dia longana ye moko alobi na biso moko longana botama lelo botambola mukili boyebisa bango ke soko batuni bino kolo yesu bona bakezali nga na zongi na yembaka mibale po yesu Nzambe alobi yo sikolo yo na siwo bakisa. Pourquoi les autres tolobi ete kolo yesu papa si dialungana azali kolo yesu? Mais effectivement parce que lingomba oyo ya ye oyo biso zo sambela tobengi yango lingomba ya kolo yesu na toma na ye ya siki papa sibo kiba. Tolobi l'église de Jésus-Christ. Oh, si tolobi l'église de Jésus-Christ, c'est l'église de papa dialungana. Mais to justifier yango. Tokoya komona, surtout ça l'observation moko sérieuse. Tokoya komona que papa qui solokele akeko tanga classe. Papa diangenda à l'âge de 15 ans. Akeko tanga na première année primaire. Akei papa diangenda. Mais papa dialungana atikala kana kama. Parce que papa na lobaka na ye yo okotika na kaka na kama. Soko tolandi yango na ndenge oyo toza ko intellectualiser makambo tokoloba que lui il était le gardien du temple. Gardien du temple. Église de papa dialungana. Mais nini tokoye bekezayi. Tozonga kaka na baptême du Christ. Baptême du Christ. Tozonga quoi? Baptême du Christ. Oyo Jean lobi que ngali na kobatisa bino na mai du baptême de la repentance. Mais yé kolo oyo ngakutu na kosimba sapato na ite ya kobatisa bino lisusu na mai te ya kobatisa bino na molimo mosantu pe na moto. Il vous baptisera du Saint-Esprit et du feu. Il y a solo Thomas Paul. Lui, il a baptisé par imposition de la main et les gens ont parlé en langue.
Mais il n'avait pas l'église. Il n'avait pas l'église de Jésus-Christ par rapport. Ils allaient quitter. Ne il fallait à la polo lingomba papa de alungana ayana lingomba na ye et banda comme mouvement kimbangiste pour y avoir comme église kimbangiste le 4 décembre 1959 na kati ya processus wana ye kolo lingomba il fallait ko inaugurer baptême na ye dès le 9 décembre 1949 Papa Dialungana monto ya liboso azwa baptême oyo tozwaka parce qu'il est venu inaugurer son baptême dans son propre église. Voilà secret nango. Pe mangia tangalité yé mutakomi ba texte fondamentaux ya lingomba biuvu yemvuto lufimpulula son. Donc mikanda wana nyonso esimbi lingomba yé mutakomi yango. Donc toluka na biso musika te kolo na biso nzambe na biso kolo Yesu ezalaka nde papa Dialungana. Noele! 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 Kimbangiste zala na esengo ke yo mutu zala zoba lobi okote ya bato mayele pe ataba wangani ataba bomi mutu na se bakosuka kaka kondimela yo nzela nso ezali te. Nous sommes venus restaurer cette vérité là historique pe on bazoyoka biso baomona biso bazoba te babia bato oyo makambo bazoloba mpo oyo nyonso basali natangi bakomba baauteur ya leo misomo. Même les encyclopédies ezolobela likambo oyo bakosi biso mpe mingi bakosi biso mpe mingi ye soki lobota mokola mais non c'est pas possible. Mais bango bazala bato mayele le bachangeaki date oyo bakozongisango te. Pourquoi bagarde date na kuta yango wana batata na nga na bamama na nga mokolo ya lobi ezali mokolo ya mbotama ya papa na biso na ebandeli na mokoyana ya liboso ayaka mpo alongola masumu na biso toyebaka ete ye le Christ ye nde kolo lingomba nzoto na ye nde lingomba yango wana na Biblia balobi na biso femme sois soumise à ton époux comme l'église est soumise à Jésus-Christ. Tant que tu toyoki yango kezala lingomba ya bato ya papa Dialungana luka omitunu na oyo nga nasalaka mokolo wana na oyo nasalaki lobi na oyo nazosala sika soki face à face na ngai na papa Dialungana ekosukela ngai boni tozala na conscience ya likambo wana ndeko na ngai tata na ngai mama na ngai mokolo yango pire yo akozala te avocat oyo esambelaka so na baro nini akozala te o soko mwasi mobali na yo mwana groupe na bino okozala kaka yo na ye farafara botalaka nde papa Dialungana azalaki soki okutani na nzela zamba bino mibale kaka abinge wisi ya solo kokontinue kosala oyo tosalaka awa tokeba na biso tokeba parce que ngomba ekomi kobelema ye moko aye koloba lobi na loti ndoto soki aso alobi kaka na loti ndoto bino moko comprendre alingi arevele biso vérité moko kashi mpona basekre na bango na loti ndoto motuka moko ezokende bato bazali na kati ya motuka wana tata moko abwaki mbongo na se bato baki na motuka bakiti tata chauffeur diata frere yekulu moka chauffeur abitenge na oneta frere tata wana sote alandi na ye mbongo nzoba nde camion wana ezokenda lola yebi te ntango akiti mosusu aki wana bi tikanga na mekalano mpe koyamba papa akoti tata wana azalaki kimbangiste oyo akitaki koya kolota mbongo me oyo amataki wana azalaki neno kimbangiste na kati na bango balinda na kota lola era motuna na tuni na moto azongisa na motema na ye yango wana tokonoka na biso lokola mbula te tokolingaka koloba ye te tozala conscient que
lingomba oyo ezalaka lingomba ya Nkolo Yesu. Nkolo Yesu kuna na mboka na bango na mokili wana oyo tolobi l'église invisible na mokili ya OKV baza na barole na bango bakabola. Nkolo Yesu rôle na ye ezali lingomba. C'est lui le chef de l'église. Et c'est encore, c'est l'église. Il y a moi qui que corps ya yo moto ezali tempelo ya Tata Nzambe. Parce que c'est le corps de Dieu dialungana. Alors, ce qui tozoya osala mbeba na corps ya papa dialungana. Ce que tosala bango ba débolanga pardon, tozo conscience ya likambo na tokitisa. Totambola bitambola tambola te. Qui aime bien châtie bien. Nzambe alingi biso mingi mpona kobeta fimbu mpe akobeta mingi kaka biso. Po biso bana na ye toyokaka makambo nde mateyi nde mikolo nyonso, tokaka mibeko mikolo nyonso, me toniataka yango mpe kaka mikolo nyonso. Tozala na conscience ke bato ya libanda soki barate na bango c'est pas grave, bayebi na bango te. Soki bakoti eza grâce po bayebaki na bango te, me balandi batosi bakoti. Me biso tozalaka awa soki bakuti yo kuna ozosenga mai eza grave po alobi kozoyunaka fuka ko kizoba kiani seluwe oyo akokota te bozoba na ye nde na wana oyo kaka kolo azalaki pape biso na mokolo lelo tosukisi nde wana na nkombo biso tabule tata mwana mpe molimo mosantu totelema po tosakola. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient, dans tout le siècle, le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen.